This is Trans World Radio, Swaziland. This is Trans World Radio, Swaziland. Know your program, Musango Nabamoy. Programoyo, de Jareko Comeradino, Makola Namokol. Katina Yango, Mukoyoka Njembo Malamu, Mateo Nakosunga Mulimo, Mve Maloba Nanjande, Oyo Eutina Bibla. Malamu Botia Boyokina Bino na program na biso Nicolo Yonze. Njambe akupambola baoyo bakutia mposo na bango na malubana ye. Kuma moyo na mokili na bango kana tamal. Tombola